Cette émission est sponsorisée par Fondation Denise Nyakero Tshisekedi. Voilà, la grande voix micro. Oui, bien. Voilà. Et en tout nos sani. Obenga lokwa bisa zandu tebenga deka. Yo. Ni. Comment menacer nga? Omondo shopping ay. La grande, s'il te plaît. Pardon, Yaya, s'il vous plaît. La grande. Tika nango télémas. Maman docteur, s'il vous plaît. La grande. Yaya, s'il vous plaît. La grande. Oh. Non. Oh. S'il vous plaît. Nabi, c'est calmé, Nanou. C'est calmé. Oh. Mbote baneko balandia Chebiso Télévision boyi malamu na émission na bino Bravo Jésus Christ, émission oyo esungaka biso tozwa ba idée na makambo ekomela biso na vie na yango yambo na banda émission oyo na pesi matono mingi na sponsor na biso officiel ye apesi biso pema na bomoyi apesi succès apesi élévation de la baka likolo nango bakisi pema na bomoyi parce que soki tozali na bomoyi ezali grâce na ye na yango esengeli tokomisa ye to sanzola ye parce que ye azali nzambe rotika nzambe seko na seko na yango matoni mingi pe na fondation Maman Denise Nyakero Maman Denise matoni mingi na nyoso kosala po ete chaîne o Chebiso Télévision et qui de liboso. Un grand merci aussi na orphelinat vida ya Maman Emily Seti depuis Canada na ndengo zwali kanisi ya kosala orphelinat bana balia basepela na yango motonyo sa moté malamu ayeba kosunga bana oyo grâce topé na nzela ya Maman Emily nzambe ya kozanga te kupambola yo na yango na pesi matoni mingi na mwasho ya ngai Lidi Mukadi ainsi à mes enfants votre papa vous aime beaucoup baneko babolingo to sous na émission na biso Bravo Jésus Christ na kosenga na motonyo so oyo azana problème topé ozana likambo kokaka topé koloba yango te devant les gens benga biso équipe ya Bravo Jésus Christ bokokota en contact bako orienter na ba prière bako orienter yo pe tozana ba avocat o bako sunga yo po ete ba orienter lo lenge nini to okoki koloba likambo wana pour que o sakite na problème na yango na pesi pe merci na batu batala kabiso mokili mobimba yo tali o sepeli na Bravo Jésus Christ partager yango aimer tindela moto yo pe atali na nonte po ete émission oyo ekobakisa un plus na bomo ya moto na moko na moko voulais-je dire matoni mingi pe na ba oyo balingaka biso te mbote na bineska bozwami toye lisusu na mama na likambo kasi yambo na kota na mozindo ya émission lelo na kosenga na biso total la sport oyo ya comment kololo pango et puis on se retrouve pour tout le monde invité na biso na plateau. On y va. Lelo na Kinshasa, ils lisusu pas cité ya kolonga la statue à locateur. Peko comme kololo pango. Occasion à ne pas rater. Bas terrain à vendre, ya ba dimension. Locola 20 sur 20, 20 sur 17, 20 sur 15. Na quartier Pibois, commune et en télé. À un prix hors concurrence. Inutile ya kokende musika. Rejoignez-nous na nouvelle cité exaucée patience. Référence juste na entrée Singaya Inga na Bibwa à 20 minutes ya grande route na Simaya concession Niembo Chabani. Ba bonne nyonso Chebiso Télévision o ezali cadeau pour na bino ta côté na ba bureau ya quartier na se renseigner en tout cas ba belé yango yo. Cadastre ma nyonso normal na prix moko abordable. Donc voilà déjà benganga na lomba po oza pesika na bino mo bomoni ke ngamo na tamboli mai ezali peso lingo esika ya mai ezali esika ma ya plat ezali olingo mona ngomba donc tout ezali awa donc bo benga biso na lomba Chiki Mukadi yeyo na mabele na kiti ya musika te Bibwa donc entrée à station Bibwa koti
10 minutes et c'est belé au commune Sikawana. Car ces bibois, ils ont déjà habité depuis Kala. Courant na maï et kota déjà Kala. Profitez na occasion Oyo pour Okuma propriétaire Yalopango. Pour tout contact, bengabiso na numéro Oyo. Plus 243 82 01 22 226. Voilà, tozongi na plateau na biso baneko ba bolingo ba oyo balingaka émission yo Bravo Jésus-Christ. Tota la sport ya koma nkolo lopango na mbongo ya moke na yango yoza na bosenga ya mabele benga biso na lombango okota en contact na maman exaucer patience o azwami na niveau ya Suisse mais ngai nazali awa pona ko orienter bino na moto nyonso sepela zo mabele na bibwa ezali 10 minutes na aéroport okiti na aéroport na yo aéroport Njili ozu taxi na yo ti na bibwa za na 10 minutes sa pamba et puis ozu 10 minutes susu ti okoma isika mabele ezali okomi pa na yo moko ya teke non na ke na flat to na ke place beauté et pas na yo moko na yango baneko ba bolingo naza na invité na plateau la grande na Pession Beauté. Bonjour papa Chic. Sangonine vanda bien vandi bien Papa na vandi bien pour sa micro et metala ta micro boy voilà là osa malamu mais pas tellement. Pas tellement. Voilà, babenga na kombo ya nani? Comme na madame Pepe. Madame Pepe. Pepe na sala. Oui. To yambio na Bravo Jésus-Christ. Oza ekolo nini? Na Mkongo. Pour sa micro, son? Na Mkongo. Mkongo ya wapi? Bakongo. Bakongo. Mundibo. Ah d'accord. To yambio na Bravo Jésus-Christ. Ozali chrétienne? Oui. Na chrétienne. Ya église nini? Ya EGSA, ya pasteur Jean Matadi. Jean Matadi. Oui, Ezwami wapi? Na Kimbangu. Ok. To yambio encore une fois na Bravo Jésus-Christ. To mona ki bapel na yo. Koloba ete oza na problème. Sengelo loba. Okokamba biso na losambo? Prompte. To sambela kasi. Éternel Dieu des armes, Nzambe na pesi merci. Na temps au pesi. Potenga moko na kokaki te Seigneur pesi nga makasi ya kokutana. Na ndeko na nga pote na avuye o nyonso naza nango. Yango na pesi merci Seigneur, masolo nyonso na koloba Nzambe na bomba moko te, eloko moko te na bomba na bimisa nyonso. Ona bravo ana yekoluka nde solution. Na kombo na Yesu Masiya. Merci Seigneur Jésus. Amen. Ngana le belo amen hein? Amen. Voilà, soki Yesu te tozali eloko te. Voilà, nini ememi na Bravo Jésus-Christ na émission oyo isunga kabandeko na biso ba résoudre ba problème mais bandeko ba bolingo avant de kona biso loba et sengi toyeba que émission oyo ezali ba histoire vraie ba tubo mona na plateau eza ba kolo masolo na yango yo poza na lisolo na yo en tout cas benga biso na lombango nazui ba pele belé batu vraiment ba ko benga belé po baleka na Bravo Jésus-Christ na yango yo pe ko zelate benga na lombango po ete oya ko exposer problème na yo awa na télévision. Donc ça veut dire que tant ozoya na awa biso to ko assurer yo sécurité et puis eloko mususu ba ngba ba geto za ba garde nazala kanga mo côté na plateau to za na ba garde bazali awa bazali misato en plus. Ça veut dire qu'au cas où un problème ba ko intervenir. Ne vous en faites pas. Bomi tung ça te que non je suis avec des gens ceux qui moi likambo ezali ba ko intervenir na nombango. Na yango la grande nini ememi na Bravo Jésus-Christ. Papa Chic. Ah, il y a un micro, chargez le micro, non? Et ça y est, voilà. Ok. Nini ememi na Bravo Jésus-Christ. Papa, nalandaka bino. Voilà. Tina benga ki bino donc nana ba problème moko donc même pasteur nanga na koki même pas ko ebisai. Nene na Bravo. Bosunganga. En tout cas vraiment bosunganga. Na okokate donc eloko e o nazo na yeko ebisa bino e ou meli trop essaye ba mbula des années. Na marié na mwana moko avant mobali nanga balanga na bande ko vivre na muninga nanga donc so na bi muninga nanga donc moi si donc on a ko vivre na camarade na yo moi si camarade nanga moi donc yo za ki moi si to za mobali
tenga za mwasi yo zayi mwasi te pa na ye yenda zayi mobali bon toza kaka boza kaka ti lelo toza nga na za mwasi ya za mobali na yende po na posa na tika on a besoin de tika gloire à Dieu nzamba zwa lokombo maintenant olobi oye pour oza ya liboso za marié et puis obimarana muninga na yo mwasi mais non problème eza nini mais ko expliquer bato ba otala biso na bandako nini ekoleka problème nanga eza boye nalina tika muninga nanga mwasi po aza muninga nanga mais passe mobali na bala ndenge oto ndeto vivre na muninga nanga mwasi ndeto vivre na mobali o abala ngate mobali ndeti yo ndena vivre na mwasi ndena vivre na yo te mobali donc mobali nanga donc akomisaka nga vraiment esika pena teke o mobali akomisa mwasi mais oya mwasi na vivre na ye donc akomisaka nga vraiment donc esika vraiment nga na lingana koma tokene malembe s'il vous plaît olingi koloba keno obala mobali wana na kati na feti tango salaka feti mobali na komisaka yo te raison pour laquelle okenda koluka camarade na yo po ni okenda koluka mobali musu te préféré okenda koluka muninga na yo mwasi non na luka ete tozala na ye avant na bala avant obala na ebeke na nde na bali na koyi kotika ye mais tant to vivre na mobala on na bala ki donc akomisanga te aosepelisanga te tandis que moi ça sepelisanga yango ke sai ke na tika ete na zala na ye na o mwasi toke malembe s'il vous plaît c'est bien mani ba bolimbisa ni na okata ye na ningi to somo ba éclaircissement mike olobi bien bobanda kala na muninga na yo mwasi bobanda ndenge nini yo tutikolo mambo libala beta biso li solo ndenge bokoma mwasi na mobali na muninga na yo mwasi banda kilo lengi nini bon ngai natangi na lycée mingi tala caméra na kuna voilà nga natangi na internat na lycée et la fille là tono kuzane chambre moko tozane mbetu moko si tozalaka na ye tolalaka na ye petit à petit makamso elekaka somo na simbinga boye so nena boya ote esalaka elo te toza wa camarade na ngai malembe tobandane depuis na 6e primaire 6e primaire na lycée ponga na tenka na internat OK 6e primaire ti tozaka na ye ti tozokola na ye tokomi ko évoluer kaka na ye kaka si nde presque tokomi bon aye kosala eloko moko boye abina ngande oza boye omoni mibali koningana mibali te donc posa o mibasi bazana pa mibali ngai na nango na opesa na tuna ka epe opesa ngondeni po oza mwasi nga pe na mwasi nde bisenga ya ne loko moko na salela ka donc au CP pour sa micro au CP là si ayo la sample loko ngo eza bon quand pena bloc mibali il y a plastique OK nde to komaki kosela ngo tout le temps et au CP là kinango oui CP là nango vraiment OK CP là nango et donc pour ça paye mibali kinalinga mibali vraiment ezala nango te tina aussi sa classe to sisinga na to présenter internat to ko zonga bandaku to continuer kaka nde na ndaku bayeba te ke ngapi na za lesbienne donc na za mwasi ya mwasi ba mona kaka muninga to tanga na internat ayake pananga OK to zala na ye bien bayebi ka ndengwana si tonton moka face na biso ndenga mona apenga amona nga na za mobulu te amona pe na za mibali te na adon ayebi nga te ke na za mibali ndenga mona nga na camarade na nga wana to zala na ye nde tonton wana ayeko sepela na nga temanga vraiment gwa mibali alongola ngango donc na mona nga mibali lo te donc aye donc na mona ka aye nde bande kwa ko ba ko mo bisanga oh comment mobala zo linga yo mwasi fwa bala bona boye
na o yebise peti atala tonton na déranger anga boy ye kutamane ko boy o te na yebiso déjà que ngana mba ino na ko satisfaire yo na nyonso. Mais sikoyo okoma na niveau libala lolenge nini? Bon tant garçon ana ando linganga na ko yebise ya ndo boya o te ko linga te mais tant atali que garçon na aza bon agiraka biloko bandeko na ye bandeko ne baza na poto. OK. Aza gérant agera biloko bandeko ne tout ana mbongo donc amona mbongo nda yebisinga linga e tolia ela. OK. Wana boyokani na mwasi na mobali na yo ya mwasi. Boyokani na mobali na nga mwasi. Okay. Nanga linga e tolia e la na mona ka garçon ngo azala mbongo mais garçon aza moi mke par rapport anga. Ah donc yoza moi vous avez même venu mais yoza moi ya. OK. Ah d'accord. Oui. Nde ayebisinga posko garçon akangama no makasi na yebi lo mono peso yo tia ebo passer les rapports. Mon Dieu. Au kangama na yo tolie l'art bien nde ayepe apesinge loko wana eloko ngo ezaki nini s'il vous plaît? Bilo basi fo baka na se obaka ki eloko na se po mobali akangama na akangama siko bozo ki eloko ngo wapi ye muta memela ki tendo somba na yabia soma ona gambela na soma na gambela memela ki obaka ki ona se balbaki après kobima na ye nde okangami alobi na nga soto obaki yango nde bayebisa ki ye ke soki na baki yango kobima na ye donc o nyonso nga na koloba na ye yango ya osala donc aolinga nga o nyonso na koloba yango osala po tolia mbongo bien ntango ya opesa nga mbongo ape na opesa ye. OK, ça veut dire que yo zo mbongo pa mobali wana ozoya kopesa mbongo na pesi ye. OK, tu peux toi na sortir na mobali obe to déplacer ye fa ye ba yepe fazala. OK, bana na bikaza mère aminanga. OK, ayaka pe bande ko yape na ndako ayaka pe na ndako bolambi pe tolie to vandi ensemble na ye na mobile donc to bimaka pe mobali ayebika camarade ya mwasi na ngai. Mais sikoyo vie nyonso bande ko sala wana lolengi bande ko mener vie wana est-ce que famille no bayebaki? Non bayebete famille bayebate lo mo lo so organiser ki bayebate bon bayeba to yebeka bayeba kutu te donc nde to za internat kuna bato msu na internat bayebi ke ngane to za yi mwasi na mobali. OK, mais na ndako nde to sisa to bima to zonga bandako ata na famille nanga ata mutu moko te. OK, bayebika to za ba mi mais eloko nini ye mobali na yo ya mwasi asepelaka epa na yo selon yo monaka nini alandaka epa na yo? bon ayebisaka nini po ezalaka soza na mwasi mwasi nango nasepela nini eloko boye mais siko ye ayebisaka nini? bon ayebisaka kaka donc ye nanga donc ndenga linganga depuis bo mwana nga na ye donc to ko kabona te donc poani boko kabona te. bon eloko mona bo sentence to za internat. OK, ye kaka nde ayebisanga po yaza mukolo papa anga. OK, ayebisanga ke po tozala tolingana tokabona te mutakabola biso te eloko ekabola biso te naza bakadena oyo ezango mandenga mabete tokanga biso mibale donc muto boya muninga azate bino mbale bo kanana kadena bo kangi bo lobi maloba ye azwi kadena bo sele to tiango wana to lobi ngana lobi ye pa lobi après lobi photo kende to boka mko to bima na internat nde to bimaka to kenda ba visite to boka ona mai. OK, nde jo on peut to kenda ka to lobi to boka ona mai. OK, ke to ko kabona ngana ete. oh là là. Mais sikoyo oyebi impact ya to oyebi conséquence ya makambo wana oyebi yango? Eh bien. Mais nini motivé lelo le kana télévision obimisa ba secret minene boyo ko bimisa oyo nini motivé yo pour nga la comprendre yo te? Bon Nathalie ke mobali nanga alinginga le garçon en question oh kangaki na ona kangaki wana ona tsaka iloko po alinganga. OK, bon na tsaka iloko wana mais si tu évolues na biso pe bien donc ezaka pone loko wana tende sai ke toza tilelo. OK, alinga garçon ba pe alinga ki na ngo yo. Alinga ninga. OK, yende kam tabaki to sala bongo po donc e mata balanga mbangu. OK, mais si ko tang bo balani na garçon wana ba avantage nini yo zwa ki pa garçon wana? Bon na le mec pesa mobali na yo za na ya mwasi usele neti nini donc na pesa ki mbongo donc mobali nanga pe akabela kai makasi. OK, donc soka aza lelo ndenga aza wana aza na ndaku afutela ndaku aza bien donc eza pona ngana mobali nanga po mobali nanga bika meilleur ami nanga donc OK, donc biso toza bien ami nanga pe faza bien. Oui siko na ko tala nde to vivre na mobali nanga donc naza à l'aise malgré akomisa nga te
eza kaka na fatigué Voilà ce que vous musala. so azongi mosala na fatigué omoni tope mananu. Mais on peut se mobile faute pour ni pour banaï ko sepela na ilo bano ça depuis kala. Bon ko sepela nango po eloko wana o ya sala ando sala nanga eno sepelisanga mais na loko ko pe masolo na za masiti ko pe masolo ko zala mobile ezaka bien yekut o wana kutu eleka mobile eleki po wana eza nango kaka eloko mais mobile za mobile na ninga pe na yeba pe na mekapeti. OK. Siko na omona mobile ngo ndema na yoko na masolo na ndenge toza na omona ka o wana ya mwasi eleki. OK. Mais o ka na fatigué. Wala mobile na ndako. Mobile na fatigué omona ka donc bolingo mo penza donc na okoma te. Mais avant za ndeko mwasi na yebisa yo makamwa mutali boso. Na abebisa ki moseka na yo. Ezaka ndeko na mwasi. Wana mobile na ya mwasi muta adevia mwasi muta deviejanga. Ye muta lakisa makamwa. Ye muta lakisa makamwa. Parce que baba na wana depuis bomwana. Na bomwana depuis na 6e primaire. OK. Et tant pe asali yango bana ko bana sepela nango pe? Oui, ndo sepela nango. Mais sikoyo dans tout ça les sons tirés na makamyo so salaka. Bon. Na ndenge na koma nanga ko prier nazoka mateya bazoteya biso donc moi ça libala boye na boye nazoka pe reno ba maman donc et comme siko ko sala nga bien te. OK. Donc na koma mona lokola capacité moko boye par rapport na viva pe na mobile alinginga pe donc taka dato boti mona bisa ko kisida 8 ans. Oh là là. So et comme ko sala nga bien te yango na mona kinaia awa so na ye awa nde na oza solution pona na posa na tika ye na vraiment na posa na tika ye ndeko na ngai mwasi est-ce que oyebisa ki mobile na yo makamyo so ekoleka na entre yo na camarade na yo? Non, mobile na nga na yebisa ki ete papa mama bongo ko yebisa mobile nde na yebisa ki nde mobile na nga Dorcas o mwasi ke totikana ponga déjà naza marié. Dorcas alingi kutu na lobata mwana te kenga neto tikana. Ako même ko menacer nga moko donc na okoka lisute. Donc alobi nga na ye poto kabwana fo moko na biso akota na mabele et puis to kabwani. So ka toza kaka boye nga na ende to koki ko kabwana te abikanisa auto sala na internat. Les tokanga bakadena internet ko boya na te mais wana nga na yebaka pété na saka mwa muke na yebaka vraiment tina nango te donc a boyi vraiment to kabwana et puis a yebisanga ke yo soki kaka o meki ko boya nga o mona ono sala mobali na po e comme daba menace po na yebiye akopo samba nga mabe obipa ko tinda batu ba samba nga mabe yango nazo loba soki mobali nga azu problème. Et ça Dorcas. Voilà, mesdames, messieurs, ça fait très mal, mais na osenga est-ce que vous bomba na pièce na biso la kuna parce que nous avons numéro ya Dorcas, tozui chance ya kozwaye azali banda tolanda sports oyo mais entre-temps yo vanda na pièce na biso mususu to kotsayo pour intervenir. On suit les spots de Comment Kololo Pango des mamans, exaucer patience, et puis on se retrouve juste après. Lelo na Kinshasa, ils sont pas cité ya kolonga la statue à locateur. Peko Comment Kololo Pango. Occasion à ne pas rater. Bas terrain à vendre, ya ba dimension. Locola 20 sur 20, 20 sur 17, 20 sur 15. Na quartier Pibois, commune et en télé. À un prix hors concurrence. Inutile ya kokende musika. Rejoignez-nous na nouvelle cité exaucée patience. Référence juste na entrée Singaya Inga na Bibois à 20 minutes ya grande route na Simaya concession Niembo Chabani. Ba bonne nyonso chez Biso Télévision o ezali cadeau pour na bino ta côté na ba bureau ya quartier na se renseigner en tout cas mabele yangoyo. Cadastre mamunyoso normal na prix moko abordable. Donc wela déjà benganga na lomba po oza pesika na ye bino mo bomoni kenga mo na tamboli mai ezali pe so lingo esika ya mai ezali esika ma ya plat ezali olingo mona ngomba donc tout ezali awa donc bo benga biso na lomba shiki mukadi yeyo na mabele na kiti ya musika te Bibois donc entrée à station Bibois Koti
10 minutes et c'est belé au commune Sikawana. Car ces bibois, ils ont déjà habité depuis Kala. Courant na maï et kota déjà Kala. Profitez na occasion Oyo pour Okuma propriétaire Yalopango. Pour tout contact, bengabiso na numéro Oyo. Plus 243 82 01 22 226. Voilà, de retour mesdames, messieurs, c'était là les spots. Comment Kololo Pango na mongo ya moke. Maman exaucé patience, ça peut être occasion ya kokoma Kololo Pango. Ben na lombango ozo sika na yo na bibwa. Donc on a 10 minutes na aéroport. Soki na bibwa ozui ma voiture na yo ti et sika batterie zali na 10 minutes. Voilà mesdames, messieurs, naza déjà na deuxième invité na plateau. Merci pour les commentaires on a bino batutu balingaka. Bravo Jésus-Christ. En tout cas, bosunga biso parce que pour réaliser mission c'est pas facile et que c'est une équipe mobimba qui tabaki ne koza batu, il faut voiture, va qu'il y ait carburant, ba crédit. Montonio Soninga contribué pour cette émission et à la pour le peuple de Dieu. En tout cas, et que vous pour Nabiso parce que à chaque émission, tu ne dépenseras pas moins de $100 pour réaliser l'émission. Bravo Jésus-Christ. Mais dans le Nabiso, numéro Nabiso MPC Zaliwana, tu peux soutenir la famille au Baye, Koleka Awa, Nzambe Rosan Ate Kopambola yo. Banewa Bolingo, Total Sport, et puis tu as un deuxième invité. La grande na Pession Mbote. Oui, bonjour. Sangoning. Sangozaten ka sango bobeng singa na ebate. To beng na bravo Jésus-Christ. Caméra na yangwana kuna. Donc troisième caméra na nde yo tala kuna. OK. Comment na yonan? Comment nga Dorcas Bokito. Dorcas Bokito. Ma voix hein? Dorcas Bokito. Voilà. Obala? Ah. Bon, non, bala mais ngonga na ebelemiti. Na ebelemiti. Ah. Siko ndingo za bo mitu na robota combien de bana? Na calcul na yo to na calcul Nzambe. Parce que na calcul na nga neto za rabo to pensa rapper ko bota bana tinga ta na moi mukena na bagena bota bana 4 mais na combien na 6. Bon, na calcul na non rien. Aboulé non rien. Aboulé na elote. Elote. Vous appelez la petite amie te? Ah, ndeti nani? Ni mobali. Mobali. Te. Nante. Te, nante. Tika boy. Yesolo, ya vrai vraiment. Ah, ebinga, na mona na ngate o na mobali mo boy. Rien. Na honte, rien. Ah, e boso aye. Ah. Boso na nga sikuna posa na ito yandi. Ngamona na bona ngai. Eza bongo. Oh là là, de yona bona yona. Ngamona na bona ngaka so yandi. Voilà, to yambi on émission na biso lelo to sa mo analyse. Ba isingo lo bara bien, c'est vrai? Mais éviter. O sa ni na vie. Bon, na sa na ngelo te na la kana la mkambe. Na na makop na mo na beta quelque part. Ba bakop ni nyona, beta biso na lisolo ba kop ngo beta quelque part. Et on les a vie privée. To boité mais za li solo to solo là. Ah, bona boka mikate kana kwa na biso. Yele. Ape copte. Donc mikate, o sa mikate na coin et kenda bien. Na pati na mobo déjà ngamona sala pati ngo dans sona boaki mikate so le litolo mama mbongo bi. Ah, o sa mikate to pati moko boye. Yana bina na mikate na boka na coin. Ah, mikate nga na okanisa to mikate mususu. Mikate ka mikate bana batika bana baliaka, c'est ça. OK. Voilà, to yambio na bravo Jésus-Christ, to nito sa mo ba analyse muke. Na sujet ndeko na biso benga kibiso wa kutala biso na ndako sikoyo ndeko na biso wana azana lisolo moko un peu critique na yango tozwaki numéro na yo pour te mettre un peu ko partager ensemble lisolo yango ezana ndeko moko ya mwasi azana ndeko na kati ya ndako ba mesana tellement mingi na ndeko na kati ya ndako bande kwa mais sikoyo ndeko na mwasi amolinga ye Ah. Donc, bango na bango basi na basi ko ndeko na a se retrouver à comme na bolingo ya ndeko na yedo ça veut dire que ndeko ça veut dire que cousine na ye ba vivre ndako moko balingani parce que ndeko na lingati kame cousine na lingite nde ya benga ki biso to pesa e conseil yo en tant que une femme conseil ni ko pesa bande na biso ba otala biso na ndako ba o ba otala biso bon nga pena mambo nga kipango te boyo pe mwasi yango bubandaki déjà bien na moi sans bo continuer ka
so pe moni osila na wa mam na bango pona ngavuna ambwana en tout cas ulimbisa pa journaliste so bin senga bona mbotu na basi wana na yeba ambwana ti po tombe ya bolinga bino na bino basi na basi o wana ndima ko wana pendima so wo continue ka siko bobo na pwani ngama msepesa nga bakanda te ya solo ko chana kanda liboso te to na solo la mo na lobi ke na komi na kanda me na be pesa ka ngande siko bakanda okay yo lingi mninga maso po continue ka siko ko musuma boya na ndeni siko bandeko balingana ka basi na basi wana yo conseil nyoko pesa bango bandeko bali conseil po otala yo otata kamera na yo na bita bake ka église bake luka so ba luka ponga na conseil ti na mona conseil o pesa te bandeko bolingana ka basi na basi so bomone eza bien butikali so bomone eza mabe bokabani pona nga conseil na moniti na vrai boule na ndinga bien pour mutamta na vie na mais siko komona bandeko yo babana na kana ebité selon yo objectif na bango to but na ngo za nini ya mwasi na mwasi balingana leti pona nga mobali abali mwasi en tout cas bolimbisa na mona ngo perte pardon mobali abali mwasi bandeko na bolimbisa na mona ngo perte na likamu nini to na mona ngo leti bandeko na mibali boye bate bandeko na biso mibali to komande ti nganga yo to koti penda biso nso tuto abanoko so totali calcul ngo la plupart kaka basi ka nde baboya na ba bino mais bino bobimisa bambongo ebele mona on te fokop te pas journaliste te to solo la limbisa na mono pona lopete mokolo bobala naka na pesa mbo ngai nana kenda ko bala mninga ngai siko mokolo ko boya na ko boya donc ozo apprendre ngelo na yeba na tuni nanu te limbisa moi sali moi jamais malgré ngam na retourner mituna mais quand même na répondre à la question na siko mokolo ko boya na ko boya pour ça yo boyo capacité mais soki kaka ya boyo isala ndeni olingo bani par là ni lo bana soki okuta l'occasion basi na basi babala na bango isalini to muto ole bimbongo azate bokendeli ka bongo sabana sans vie bokende ka bongo parce mutu ka reko tuta na sopi bokita bokiti kaka mais excusez-moi nazo découvrir ki mobali kati na yo na je sais pas bon na lobeli basi ba bisayo bon excusez-moi donc lolengi na nga nzamba salela lo balo ka leti mobali bongo ndenge na nga bongo obotama bandeko mibali quand même te na nga ndeko moko mobali mais mamboka quoi ok moi élastique mais basi ba biso ke lo ba neti yaya fona lo balwa yana moi liboso parce que 5 filles ngasko moi liboso dans son esprit to ko dire o ko gérer ba petit anati donc faut un esprit moi chez biso son côté faut sentir que yonaï longola yaka ngabongo ok na lelio fort non na lelio fort na lelio fort ni lobi pona munyo oza cool o solo la to ke kambala momba moko mais comment na lelo yo bana basi ba comme na vie ya koza lesbienne bato yo mibalo yo ba komisa basi na bango te basi wana opesa ba conseil basi wana soki na kopesa bango question na kopona bien te tuni boye basi balela ke mibali na bango ba komisa bango te na feta butu ya mikolo bon to ko depo bana ba ko tala biso conseil yo opesa bango na pena mamba ko yo mamba conseil ndi na oboya na ngango bon conseil zaka ke so bon na bon basi na basi basala ka yo na répéter ka lo moko mibali pe abozala kaka bon mukileta mona na ka bon kala te mais c'est pas journaliste monde to fandi boy ti demi ba 24 ba 20 combien no mona ka bombo koziki biso tout kufi to dana somme de mwe gomo déjà ngo bana so kutu no minga no mwasi yebela chamutu so be kutu ndi na mobali chamutu ngapona nga conseil ezali pour le kuta nango beta pour magna yo nyonso déjà makam mais en tout cas il a télé na yo na ndingo za do ba ça veut dire que nokoko wa noko na ebite donc il ça non tout solo nan oza wa noko na ebite et ça non ka clair pour tout kamba momba de boya no za moi aussi quand même bon na ebite so na wolobani
yaka style muto mutazana ba style ngai mais na santi oza ba ya mo ben que jean basket bani nga nazala na camarade ya moi cité kamibali nasali sport nazala lites donc nazala nga na bakamari na nga ya mibali oh sportif oui ayebi donc nazala na nga na bakamari ya mibali donc moi te ozala bakamari ya basi momo kamari no mwasi ndela ati na keti na abona nyati ma poto muni baby ok to ngepa kuna mais kamari na nga mobali ya melo ya ndeni muni songelo o songela ngo fo sala bo to kabani kamba moto katani lipa yana wa style voilà to yambio awa apesa biso numéro na yo hein na kama ngo kutunde na kamwe na mona ga ya ka bodon ti bo dirige nga no ya kaka me utime chaka be explique danka ebele est-ce que oyebi ya na manani maman Pépé Pélagé oyebani Pélagé oui Pépé azana ni pa na yo bon aza problème ezali okoyebisa nga na bakamera bondo tuninga Pélagé problème ezali totuka toyeba soki boza boyebani bon toyebani aza vraiment ami na nga vraiment ba petit donc nakoloba ndeni masa na nga na yo ba petit te linga la grande tengama omona gende nini aza vrai chéri vrai chéri non vrai chéri que moi bien mon père bien elonyo se belango ipana ye bakote zebele luba non bakote zebele asepela na misu na ye asepela so seka so siliki yo esalanga bien yo silika ngai esalanga bien sekisanga dona pesa na bambote esika azwami babizu ebele mwa liloba moko epa ya ebikati de moi-même pela de moi-même mais ayaki awa bozwa na relation nini bino mibale ayaki awa nayebi si yo aza kaka sinami kaka aza kaka ami na nga c'est tout aminoka ayaki awa te ayaki obeta biso masolo na bino mibale yo olingo tika ye te balingi obombeli nga menga nayebi de ya mamu relation bozango na ye te bomisana chapeau bomi chapeau pwani papa oyo eza tv nayebi te soki oya koloba ndenge nini relation nini nga nayebi ye na mobali na ye abotaki na césarienne bakilo na ye bamena se ye makambo na bango nga nayebika yango wana oyo ye koloba nga nayebi yango te soki na banda ndima boye pwani alobi bozalaki na relation bino mibale banoye kobima mais nga na totangi na lycée tobima ebele tokenda bavankasi ebele tobwaka tokenda bamai tokenda makambo ebele nga na ye mpo totangi nga na ye na lycée nayebi te soko comprendre ngai na comprendre totangi nga na ye na lycée tobandi banda 6e primaire ti topresente moto amutake mais tozalaka ana baproblème ye na mobali na ye abota na bacésarienne makambo na ye babokilo na ye nde mwana de asa koli baluka babakisa mwana bamakambo na ye na babokilo na ye aya aloba makambo na ye par rapport à quoi. Voilà, nada surprise mo pona yo hein. Ngasko na koka ba surprise te. Nada surprise mo pona yo. Mais avant tout kende tout dans sport il y a Vida et puis on se retrouve pour la suite de cette émission. Oza congolais olinga kambana orphelina Vida ezobenga yo tosunga bana balia balala bien bamela bien nzambe akopambola yo akozongisela yo ebele mpona nini oye kosoutenir baorphelin. Orphelina Vida eza bongo structure oyo eza kokamba bana bitike ndenge bana biso bavivaka na ndako ndenge mpe bana ya Vida il faut bavivre parce que jusque là batomaka basila te $1 na biso en tout cas ekoliesa bana bitike lokola nzambe asenga biso ke tobokola bana oyo lolenge tobokola ya biso ya ndako naza koliki ete bana biso ya ndako bazolia bazosepela me baorphelin oyo nzambe apesa biso elanga oyo nzambe apia biso baza na souffrance. Voilà, de retour mesdames, messieurs, bon tout à la bongo sport, il y a Vida, Sunga orphelin à $1.
nzambe akozanga te ko pambola yo rentrée scolaire na septembre cahier stylo $1 na yo ekosala bango malamu mingi benga na lombango mama Emily po ete nyonso kotinda ekomela bango tokomi na niveau tokota deuxième invité lisusu pour toi affronter bango na plateau. Voilà, la grande aux apprêtes, il y a ko la surprise na yo. Oui. D'accord. Elias dis-moi solo, beaucoup c'est la biso surprise. Ah. Voilà, la grande toi micro. Oui bien. Pela. Tu no sani. Obenga lokola bisa zandu tebenga deka. Yo. Nini? Deka. Okomo menasenga, onese mobali nanga, obo msambali nanga, ya abazula nga solution na chebiso. Petit yo. Elo selo omondo shopping ay. La grande s'il te plaît. Yaya s'il vous plaît. La grande. Tika na côté les mas. Malembe s'il vous plaît. Ngam na présenter monsieur. Do yo otsali ba jeune o ba campagne na yo obengisi tina ba. La grande, pardon, et Yaya s'il vous plaît. La grande s'il vous plaît. Mandego s'il vous plaît. Pourquoi tu l'as garde? Yaya Kota s'il vous plaît. Yaya s'il vous plaît. La grande. Oh. Non. Pas. Oh. Yaya, na lobi boye, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Na bien, c'est calmé nano, c'est calmé. Oh, la grande, s'il vous plaît. Oh là là, c'est fort, c'est très fort. Oza Congolais olingaka bana orphelinat vida ezobenga yo tosunga bana balia balala bien bamela bien nzambe akopambola yo akozongisela yo ebele mpona nini oye kosoutenir baorphelin. Orphelinat vida eza bongo structure oyo eza kokamba bana bitike ndenge bana biso bavivaka na ndako ndenge mpe bana ya vida il faut bavivre parce que jusque là batomaka basila te $1 na biso en tout cas ekoliesa bana bitike lokola nzambe asenga biso ke tobokola bana oyo lolenge tobokola ya biso ya ndako naza koliki ete bana biso ya ndako bazolia bazosepela me baorphelin oyo nzambe apesa biso elanga oyo nzambe apia biso baza na souffrance. De retour, mesdames, messieurs, excusez biso na maye uti oleka, bomonika kazaka, somtalinga misa vérité, il créa toujours trouble, to réussir ko maîtriser, na banzi nzamba aussi ma moté mané pour que amekompe kuitakanda malgré azo promettre biso que osa biso mabe, mais Jésus a ça au contrôle. La grande, s'il vous plaît, est-ce que makambo nyonso nenge koleka? Natoni boye makambo nyonso nekoleka parce que monsieur mobile na yo akolanda yango toyebi que awa na Bravo Jésus to en sorte que to faire comprendre mobile na yo ya malonge ezali que olingi sauver wana te ondimeli Jésus Christ réaction oyo au moins te ke makambo bosalaka yango lelo za conséquence ya na yo. Madame micro s'il vous plaît. Kaka bondo ozomona nayebitenga na sanini nayebite na sanini mo so nayebite na sanini na ye elo na salaka na yebate na za mo mukie kaka boye je mususu abetanga moko poka mobali nanga ayopesanga kado na misu na ye abetanga moko na yebisu bino do moise atina mobali ndako tuna yo kombe kwani na kosi bakunda ba menace ngai eloni esila te eloni sila te tika vina nga kimi nga sina koma na mosa libala ba vie ba lesbienne linga ngo susu te. Est-ce que au monaki bassin nzambe topé
Toi, peux se na nzambe. Seigneur, le canal délivrance tout d'abord. Est-ce que vous êtes prêts si le canal délivrance? Prête na le canal délivrance. Na tika nyonso na za vraiment prête pour na battre la libala na ngai. Na battre la libala na ngai. Voilà, mesdames, messieurs, to komina suka ya émission à lelo, nabandi tokozwa suite pour tout le kakoyeba le lengekani lisolo e kozala. Ce qui pèse to suite ité pour comprendre biso bon moni le lengeni ne leki na plateau pour ce qui a boy koya moins tout ça la bino continuité kozala te nzamba sunga. On se retrouve la semaine prochaine sur Jésus-Christ à zonité. Bye bye. Cette émission est sponsorisée par Fondation Denise Nyakiro Tshisekedi.